ça te peut-être ba yeba ko sala mais ba zaki na ba panique ba bossa ni ke fe ba sa eloko wana mais na c'est pas eloko tonton na biso lobby a lobby ke ba te bene na communauté na biso ba yebi ko sala eloko yote eza makambu moko pe na mamba soni po mundele atanyo soto na mundele la kisanga na mbwa ndenge nino ko sa CPR ndenge ni okoko reanimer mutu soki mutu akufi ou bien mutu a collapse bien mutu a sali malaise mais ko kamwa bande ko na biso bene na communauté ba yebite ba famille na ngai boye toko save batu ndenge ni c'est que batu ba bande okufa na bon kaka boye na yebi susu ndeko na biso moko amwasa kufa kala ye pa kufa ka bongo akendaka na shop na camarade ni kosombe loko akweyi na place camarade na wana benga ta ambulance camarade ni abanda ta ko sala abanda ta ko reanimer ba ta ko sala CPR camarade na banda ko benga batu na phone eh na zana mutu bo akweyi te batu ba tonda na ava kutu ambulance eya leta ambulance ezo po ba ta shop ne ba benga ki ambulance ton ba yeba meka ndeko mwa si wana azonga kite akufaki likambo esalama eso na fete mwana otanga komba famille wana te mama mwana na fete ya mariage mwana bango akoyaki biso nyoso to communauté ba biso sou parti ya ndambu communauté to telemaki tokende ko saba CPR tokende ko reanimer to sala ki vraiment oyo esenga ki to sala po mama na biso wana ndeko na biso mwasi azonga na vie mais lokola nzambe alobaki azonga te nzamba tike mama na kufaki tangu ambulance yaki ambulance félicité qui biso lobi wow na communauté na bino vraiment bravo bo sali musala ya malamu mais to biso pe to meki azongite mais quand même moni to sala ki quelque chose ezate ke to vandeka bo to otala to ze l'ambulance te il faut otelema o sala sans fin po o yede mutu wana azonga na kaka te kolela e sale loko te soko te mi muninga ko ibo yo zolelo zo panike ozo yede te azonga na vite a okende telema banda ko réanimer banda ko sala chest compression sala taka na désordre za problème de l'essentiel yozo sala kaka quelque chose benga ambulance soki mutazana bo benga ambulance yo moko na fani benga ko paniquer te mais komona batu msusu moni mutakufi yo bandi ko lelo bandi ko benga batu na fani za quand même gentilité na lobite ke na communauté na biso batu nyoso ba yebite oui batu ba yebi ponga mona sala place li kambone salama na mona pena na communauté na biso na batu ba zeba nurse na batu ba zeki ba docteur te ba kota ki makambon vraiment to sala musala bien et loko to zo linga na communauté na biso ya ngwana bande ona nga basi bande ona nga mibali botele ma place bozali place ozali et amoureux pe au continent internet au beti ndenge nini basala ka CPR eko bimisela o video papa atala kango yekola yango na ndaku na yo botala ngona bana na bino po lobi to yebite opoze la potika lepe na mwana na ndaku betike ki na mwasi na yo betike ki na mutu eloko ne salami yo ko benga ka ambulance oui o fo benga ambulance mais fo sala quelque chose fo yeba deje loko ni fo sala face before ambulance ya po parce que mutu akufa muta ko bika te soka na bika ko bika na yeme azana chance ya ko kufa soki yo obani ko se lo kana ope se chance ya vie ba famille ezana internet mundela facilita ne makambo mundela tela biso na internet kende ko yekola te na pesa pe conseil na ndeko na nga moko boy ozo landa na minute oyo ba ndeko na nga biso sto yebi tango to koma ka mikolo nzoto na biso e koma ko permettre ba malade ya ndenge na ndenge to kende ba 30 to kende ba 40 to kende ba 50 ba 60 ba ndeko na nga docteur aloka ka muta malade te muta malade nde ta lokara docteur ye kola ke kuta na docteur na ona GP na yo singa ye loba na ye ozana besoin o sala examen général o checker pe na nzoto na yo mobimba singa ye loba na ye ozana besoin o sala examen ya makila full blood test ba checker vraiment nyoso tu ya yo bande wana nga mususu na communauté et si ba développer tension et si ba développer diabète bango moko ba ye
bayebipete et si ba développement ma malade belé be ba mon pe bayebite moko mususu ka bomona ayoki mutu pasa ki kan hôpital iwe ba ki ne ko tala bo sa ko maki na tension sa ko maki na diabète et ça quand même gentité na zolo baté ke soko zo checker biloko ana ozo checker biloko ana te okufa mais soko checker ngo okufa tete biso suto okufa docteur okufa nurse okufa pasteur okufa mais et ça quand même bien oyé baka soki par exemple au développement déjà malade ndenge na ndenge soki bakangé avant oza la chance ebele ozo traitement avant ke bakango na maladie mobo et komi déjà na stage asuka et ça quand même gentité ba famille na ngai yangona na zoe ko bonde la bino na zo ya ta ke nde kono a mwasi pardon de kono ma place aux ali telema yekola ko kene ko kuta na docteur na yo somba machine ya tension somba blood pressure machine machine ya tension sala na ngona ndako somba machine oyo ba cheka ko tala ka sucre na yo please somba chango na ndako atoza na tension te atoza na muta diabète te nde wana ma somba cha nanda nazolo bateke ndeko na biso Dolax azalaki na maladi non lobi ya ngote mais na pesika advice na biso nyoso tuto ba na kontrole ba sante na biso somba chango na ndaku eza bien ocheka ka tension na yo ocheka ka sucre na yo soko monango eza normal et eza up and down ezo changer eza pena eza fixe eza stable te oko ke ne pe pa docteur na yo expliquer te nga na checka mena monango eza pena bien te docteur a oloka ye bela sa la bexamen makila bexamen bebe ba ye ba so ki deja o développa tension ou bien o développa deja diabète. O moni ka mem ba o ye bango avant. Mais so ki yo che kakate jou ba o ye ba ke o zaranango deja ba tion na kisi. Ye ba ka ba to nyo so tu ba babe la ba tension ba me la ba kisi. Ba to so bazan ba za ba ta diabète ba me la ba kisi. Ba kisi yon ba pe saka bango eza juste po e kontrole yango. Eza la rate po e silisa yango. Moto de yasi soko bela la tension za na diabète soko za moto mela on deja kisi yebaka eza po esili sangote eza ka juste po e kontrole yango dase da otikali nango e komi maladi na yo ya vi na yo komi na mota diabète o komi na tension na ya libela da ba kisi wana esili sangote na mona moto moko te ke esila rate etikali ya yo yango eza bien ko cheka ka pomi yebela ngwa fa soko deja koma moto wana na ebandeli wana o traitement wana e ko sila me yo o cheka ka te omona otikali nango ba famille to somba biloko wana to cha to bosa na te ndenge toza ko to mela ba alcool ba to musu ba simoka ka ba to musu ba fimaka ba biloko na nyoso to alcool ya momo deja za deja ma be alcool e ko détruit vie e ko détruit santé na yo ko fimer ko mela ba cigarette ko mela soki banine eza pe ma be to biloko nyoso to wana eza ma be ya ngwa siko lokola to mela ba biloko wana ya ngwa to linga e nyoso to genda ko cheke ba nzoto na biso po wana nga mi balé ou bien advice mi balé na lina pesa ndeko moko ozolanda nga na minute oyo soko yebi ozalaka na poto yo moko ozalaka na ndeko te pena ndeko no pena makila mwana mama no be mwana tata mwasina ndeko na nga sala effort bengisa mutu na poto atako to balobi poto e baby e simba ka lisute ndeko na nga cha mutu ataba melio bambongo kombe de fois cha mutu soko sali na mutu moko na famille na no de fois simbite chance mutu mususu ndeko na nga ko vivre na poto yo moko te ataba lobi yo batu balinga soko bengisa batu te po soko bengisi aroko menemi na roboto lo mwasa roboto lo mobali ndeko na nga bosa na marambo wana bengisa ye kaka tabo ko mbinemi aza ndeko na lelo soki probleme ezwi yo akoya koyede ndeko na ngai bamabala oyo bamabala tozobala na poto awa basi misusu ba mitema mabe mibali misusu ba mitema mabe bazolinga basi misusu bazolinga mibali pona intérêt soka za na mbongo za na bonne santé mibali msubi bazolinga basi msusu pona intérêt soki aza bien aza na bonne santé mais lelo soko si problème ou bien osali accident ou bien si problème mobo oza su na mbongo te mwasi wana ako maltraité yo mwasi wana ako abuse yo mobali wana ako maltraité yo mobali wana ako abuse yo ako zana yo bien ta mokolo moko te
Ko dépendre na ba camarade té, ba camarade ko mo na moment moko boy, ba kozana limite, ba kozana access té, ba kozana moyen té ya ko ya ko edo na katanda ko place ko zala. Po moi si wana a rolo ba boy ba ndeko na été, donc bo kozana droite ya ko ya ko telema ya ko ya ko bundela ndeko wana. Po poto mutu mutaza busy, azala makambo na o azo sala. Pe likolo na ngo alingi na été ke ekoma police ya ba ke té ba ba ndeko na. Merci na bino nyo sotou bo bande ko landangai die notre penzamba lola abate la bino une fois encore non c'est la please boy de bo partager peut-être marambo na lobby awa bien li solo ya ndeko na biso dolax eko la mus esprit ya mutu moko eko sunga pe mutu moko o azana ndako donc mes condoléances na ba famille nyo sotou ya dolax donc tozana bino ensemble donc nzamba lola azoka lokumu molimo ya ndeko na biso dolax et pe manakimia merci na bino sotou die notre penzamba lola abate la bino tomonani la vidéo n'a rien à Bisous, bisous. Bye. En tout cas, bon, tout le monde est là. Je suis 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 là.